Com. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu pembe. Didier Massi. Bana poto, bana partout, balandi avis du public, émission impact, émission idéologie, émission to votant na premier tour veut dire deuxième tour eza te. Émission oyo bosepelaka na yango, merci à tous epa na bino ntango bobengaka, ntango bokoma na bacommentaire. Émission ya lelo bandeko boyebi artiste comédien Mundangandanga autaki kotika biso, Mundangandanga akufi e na yango tobaki te tolandela makambo ya Mundangandanga mingi babenganga rabi mais programme tozwi nanu te, tokolela Mundangandanga wapi, matanga ekozala wapi. Yango lelo toye na réunion ya association ya ba troupe théâtrale chrétien, pardon, ba troupe théâtrale chrétien oyo ezala na Kin, oyo ezala chapeauté par ya président Masumu de Brende, nde toye mpona koyeba qu'est-ce qui se passe, bazo préparer réunion yango ndenge nini, bazo préparer ba obsèque ya Mundangandanga ndenge nini. Mundangandanga aza artiste comédien mboka na biso, je pense que bino nyonso boyebi, bomoni ba image nyonso tosali na ye tina jour akufaki. Tobimbo tolandela ba artiste comédien nde ba préparer, chapeauté par le président Masumu de Brende. Jusque là le président Masumu de Brende na alongo te mpo ba élection na esalama te, ye nde azo organiser réunion yango, ba préparer ba obsèque ya artiste comédien Mundangandanga. Nazosepela trop ndenge le millionnaire Pepe Kiel, l'équipe ya makasi, akosoutenir nga. Didier Masuki, mobali ya mandefu ya pembe, akosoutenir nga. Rais Kangi atiki ngai te, merci à tous epai na yo. Fabrice Ntseka, merci epai ya pasteur Kosi ya le bon samaritain, Bogos Anderson. Tolanda réunion yango ndenge ezoleka, bongo tozwa mwa bainterview na suka ndenge ezalaka. Bomona pasteur de la foi, bokomona Mbuta Masebe, Modero Totokani, bokomona baartiste comédien ya Solange Mindondo, bokomona ma baartiste comédien ebele, lule ebele bazawa. Totuna bango mituna, tokoba na émission ya biso ya vie du public. Nde tozalaka, toyaka na source, tolukela bino information esalaka ba bien. Tolanda bongo, tozonga na émission na biso, tolandi. Natande yo mesa masanzoli mokonzi Yesu Masiya. Mais oyo baorganize ke oyo te, biso tozwi salle place boye, biso tozwi bar boye, ntango basali yango te, bango kuta contrat bango bakei, tozela kaka bacollègue. Papa biso aza vraiment na famille oyo te, bakobeta tolo bakokuta ye, baza te, baza te. Bango baozelaka bino oyo, tozela bacollègue na ye nde bakoloba bongo, biso mpe tobongisa oyo toza nango nde tosalisa. Mais oyo balobaki oyo baorganize eloko boye, nao basali yango, donc bango baotalela mpe kaka. Nalumba solo ya bonzambe bwayo penepene na bato okelanga na elilingi mpe na Bazwi badisposition te na famille, tout ça, eke bazocompter na bacollègue na ye. Mutu na mutu oyo amoniki aza na idée apesa. Mais déjà na début nayebisaki yo ke ebembe eza liboso problème ya famille, parce que neti lokola tozali awa, tokoloba te ke non, corps il faut ebima mardi. Donc ozomona ke on dirait non, c'est compliqué. Programme wana nyonso eutaka na famille. Famille soki bayelobi na biso, biso mpe tokotala, ah, lokola balobaki mardi, non, c'est mieux ke botia yango mercredi. Oyo akozala garant na makambo wana, sino ekokoma ebembe sans nini, soki ndenge nini. Na yo esue masanjoli ebongi na yo, masanjoli ebongi na yo, okelanga na elilingi mpe na bokokani bwayo, pete nalumba solo ya bonzambe bwayo, masanjoli ebongi na yo, esue masanjoli ebongi na yo, esue masanjoli ebongi na yo. Ndeko ozolanda ngai, nayebi koza na baproblème, nayebi koza mituna ebele na motema na yo, ndenge nini biso na Yesu. Peut-être ba déception mwa mingi ozolela bongisi te biloko ezosala biso ke esili mpo na yo basi mayele alingaka oyo epai na ngai bino biso me boza na mikumba mpe na kopesa bino bokeepai na yesu sanzola ye nabike makambo ezotambola malamu te na bomoi na yo oza na mosala te nanga mwasi mobali atika atikela bana okosala nini sanzola yesu biloko eza nango bosenga eza na se ya makolo yesu masiya. Bonsoir pasteur de la foi. Bonsoir. Tomoni bino na réunion ya programme mpona baobsèque ya artiste comédien Mundangandanga. Oyebaka ye? Oyo wana aza bakulutu na biso, soki oyi toyebi ye te ezala ignorance. Totala bango na batraître, bapapa sans souci, badefin sans souci. Baza bamikolo na biso na kati ya mosala ya théâtre. Mwa témoignage moko particulier ezali? Non seulement ke nazwa grâce te ya kozwa temps osola na ye, mais seulement ke nayebi biso tokutani ezalaka une fois, topesanaka mbote, ah bonjour pasteur, napesa bonjour grand frère, bonjour ah pasteur boni, esalamaka une fois. Donc nazwa grâce mpenza te ya kozwa temps ya kokutana grand frère otukufa. Mpe bosali réunion, je pense que résultat est bien venu programme. Bon, biso bana ntongo touta église, omoi ti lero toye awa kasi na respect ya mikolo, baprésident Masumu, bapapa, bagrand frère na biso Mundori baza awa na baartiste ebele, on était obligé ya oya. Donc tozali awa, natiki bango bazocontinue, nga na s'excuse, na m'excuse pa ya président Mundweri so bakoya kopermettre nga nazonga po depuis ntongo nabimaki. Donc nzoto eza mpenza kasi toza na prière lelo ya codef, tozala nango wana na CFC, nde yango nasengi nazonga. Mais natiki bango tosisi na famille parce que délégation bana nde bazalaki, bana président Mike Ndangandanga bazalaki, ndeko auti kokufa. Bayebisi biso nde famille mpe ezosololi yango, mpe biso mpe batikali awa tokata bamotani, tokopesa na ensemble en qualité ya baartiste mpona kunda mpe ndeko na biso comme participation na biso. Un mot peut-être mpona famille to bana oyo atiki? Non, nayebisa bango bazwaka makasi parce que toloba makambo mwa mingi. Malade ya papa na bango, soki koteya bango esa malamu mingi parce que le papa asouffrir mingi, asouffrir mingi, azali na l'église, église awumeli, aki hôpital mpe en retard. Et moi aussi je dirais que esunga mpe biso basala ntango parce que quand Dieu a établi aussi le médecin, ayebi pourquoi établir bango. Soki makambo mosusu tokosoigne na nzoto, mpe mosusu eke nango na ndenge na molimo, mpe mosusu eke na ndenge ya monganga, eza mpe mabe te. Soki mpenza conviction eza te, totika mpe monganga basala biso mpe tokosambela, ekozala malamu mingi. Peut-être soki tokoki kozwa motu, tokangi mwa ta mingi na biso, esa mpe mwa mpasi so ezali likambo mosusu. Nzambe ayebi bamédecin, so médecine ezali mabe, mais Nzambe ainterdisa yango même na kati ya Bible parce que Bible elobi ya rien de nouveau sous le soleil. Donc sei na ntango ya kala bamédecin mpe bazalaki, ata babengi yango na kombo mosusu, sei bazalaki bamédecin bayalaki. Donc noloba na bana bazwa courage, Nzambe apesa bango makasi parce que c'est lui seul qui est le père des orphelins. Bakangama na Nzambe e babiloko ekomi na papa e arrive mpona bango te na bavi na bango. Donc courage, Yesu Masiya aza na bomoi. Papa kufi, mais Yesu Masiya asekwa, aza na bomoi. Donc na baartiste ya comédien, eteyaka biso que succès te, kombo te, mais la mort peut frapper à la porte de n'importe qui sans tambour ni trompette. Donc tozalaka prudent. Soki Yesu Masiya bizongeli nano te, liwa mpe ezali. Biloko wana eteya biso. Bapapa monanga na biso, ota bango na tv, mais aujourd'hui il n'est plus bo biso toye lobi lobi tozala lolendo nani. Tous les artistes congolais et partout ailleurs oyo bolanda biso, toza na komikitisa parce que Christ était modèle pour nous, azali na humilité. Que le bon Dieu bénisse. Mutama Steve, bonsoir. Bonsoir, Rabi. Toza na réunion awa, bacomédien basangani mpona baobsèque ya artiste comédien Mundangandanga oyo atiki biso. Bokutana Mundangandanga, oza témoignage moko particulier mpona ye? Ouais, eza mpasi na comédien oyo, surtout abanda mwa kala, alobaki ajoa na ye te. Eza mpasi parce que azalaki parmi baacteur mpe ya makasi. Donc na joue na ye mwa mingi et puis ngai na ye tozalaki vraiment na komesana mingi parce que je me souviens quand il habitait Matete, j'avais une copine qui était à Matete, na bandaki kokende kuna. Alors place nazalaki kofanda oyo na kolekisa ezalaki na président Mike na Matete wana. Donc pour moi vraiment tozalaki attaché, vraiment attaché. Donc tosali ne bafilm et puis na vie privée vraiment tozalaki na ye. Raison pour laquelle omoni nakoki kozanga na réunion te. Je garde des souvenirs. Yo mutu ozali na ye, quel était les bons, les bons côtés ya, ya, ya Mundangandanga? Balobaka so moto akufi, balobaka malamu na ye comme d'habitude, mais côté positif ya vieux Mike, azalaki vraiment homme de caractère. Ye soki alobi na yo ke non, ngai na kosala boye, azalaki kosala. Soki mpe yo osali erreur, boyokanaki ne neti 5 francs, oye na 4 francs, ça ne marche pas. Donc côté wana azalaki très catégorique. Ye azalaki strict. Soki alobi boyokani, ah, wana asali mosala bien, surtout na bafilme nde tosala bafilme, ke yo moto ozodirige film, esi boyokanaki na ye, sala effort mpo ya koya kosaki te na bamakambo na ye, mais yo kosala kuta erreur te. Côté wana azalaki koyokela bato te, donc azalaki vraiment très strict côté wana. Et le côté artistique? Un très bon. Très bon. Je dis bien un très bon, parce que moi je me dis toujours, artiste azalaka bon ntango azo incarner plusieurs rôles. Omoni ye sérieux, soki olingo omona aloba bakibindibindi na ye wana, aye mpe na mwa buzoba. S'il faut opesa ye rôle boye, azali. Donc azalaki te neti baninga mosusu, omona akangamaka na style moko banda ti suka, hein? Donc lui vraiment, rôle nyonso kopesa ye, abandaki kos'adapter très bien, azalaki polyvalent. Voilà pourquoi naobi aza bon, parce que moi je trouve baacteur oyo baka très bon eza bao bazalaka polyvalent, hein? Ke omoni ye lelo Mbuta Masebe, omoni ye ntango mosusu lobi Papi Koko, omoni ye lobi Vieux Flama, omoni ye lobi okuna Lolo normal à jouer, omoni. Oui, ça c'est un acteur polyvalent wana, ça n'engage que moi, bien sûr. Et pour le programme, bozwi nanu compromis te? Non, tozwi nanu compromis te, mais tozobunda. Na banzi outi ya chaud, omoni comment est-ce qu'on est en train de débattre pour makambo eleka bien, mais Dieu don programme ezozwama. Ntango mosusu bato kointerviewe, okozwa bango na interview après moi. Et soki makambo esi esili, donc bango nde bakopréciser, mais on est en train de débattre et ça sera dans les bons. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Rabi. Président Alain, bonsoir, mes condoléances. Bonsoir, papa. Tomoni ana réunion oyo tozokanisa mbuta papa Mike Mundangandanga oyo akufi. Et est-ce que vous avez un souvenir moko ya Mundangandanga? Ouais, en tout cas, souvenir eza makasi makasi makasi. Pour oyo toperdre lelo, aza papa. Donc bato oyo lelo bazotala na TV, alema sekula moto na kopema kwanza epai naza fruit ya commandant Mike Mundangandanga. Du naza formé par commandant Mike Mundangandanga. Soki ozwi ngai, ozwi mama Kalunga, biso nyonso towuta na groupe ya oyo tokobenga ere wana ezalaki Ngwasuma Sokoto. Di toza bana ya président Mike Mundangandanga. Donc ngai nakoti na groupe ya commandant Mike na 96, totravaille na ye ntango aza na groupe Sans Souci, aza mpe na groupe nde pembeni. Ye nde moto aforme biso wana. Donc souci eza makasi makasi tant que mwana ye. Donc oyo toperdre, toperdre père, oyo toperdre oyo eza Bazolela ntango azobela, bozomonana te. Oh, tara papa abela, biso bato tomona te. Biso tozalaki na papa. Ah, tozali en tout cas tout moment. Ngai naza na Njili na 9, papa aza na 8. En tout cas tozalaka tout moment na ye. Tozalaka tout moment na papa vraiment. Donc c'est ça. Oyebisa bana na ye nini mpona ndenge papa akufi boye? Oui, eza bon, bazalaka na kimi, hein, donc Prince na ba na Chériben, baza bana oyo tokotaki groupe, bazalaki bana mike. Biso soki toketela président, bana tokomema bango wana. Mile tomoni bana bakoli. Donc osanke no Nzambe apesaka ye mpe moto azwaka ke bazala na kimi. Eza likambo ezwaka bato nyonso, mais osala so na bacomédien oyo. Bon, na moment oyo tozo retrouve na mike bana oyo papa oyo aforma, oyo tomonani lelo, tosenga bandeko mosusu mpe keno oyo ayebi alekaka na nzela ya commandant Mike Mundangandanga aya, comme ça tosangana mpo tokunda papa avec honneur, c'est ça. Merci beaucoup. Ouais, ndeko na biso abeli trop, abeli vraiment trop. Maladi oyo ya mbasu ekangaki ye makolo nyonso mibale, asouffrir na maladi. Nzambe azwa molimo na ye, ezala mpenza na kimia bisika azali. Na réunion tozalaki koluka koyeba tokolela ye wapi, et puis famille elobi nini. Alors tozalaki première réunion ya rencontre, et puis deuxième réunion eza lundi na bureau ya président Masumu, nde place tokende koyeba ke eh, tosi tokangi kutu plutôt awa na réunion lelo ke chaque groupe ekopesa 30 dollars, individuel 5 dollars, mpo tokoka kosunga ndeko na biso. Baoyo mpe baza misika oyo balingi basunga ndeko na biso Mundangandanga, en tout cas bahésite te, basunga ndeko Mundangandanga, toyebana kolela ye vraiment ndenge esengeli. Voilà. Totokani, Mundangandanga azalaki artiste monene ya mboka na biso. Est ce que ozwaki temps ya kojouer na ye to kokotoye ye? E souvenir nini oza na yango mpona Mundangandanga? Wewe na basuka wawa, ntango azobela na bapema kutu nde na bano joue na ye. Ya no oyebisanga kutu ke aregrette parce que fallait ye nde alakisanga théâtre. Chaque fois il me disait que non, ah, mais oyebi mosala yo oleka na ina o te. Donc vraiment na, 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 na joue na ye temps mingi te, mais moke oyo na joue na ye amarquer ngai na ba kokumisa na baprestation na ye epa na nga, vraiment amarquaki ngai. Et puis okoki koloba nini à propos ya maladie na ye, ndenge ebandaki mpe na ndenge omema ye si rapidement comme ça? Et il y a encore d'autres personnes lelo bazosutuka mpona? En tout cas nayebi te, maladi ezalaka likambo ya Nzambe. Nayebi te loni nalobake bato ya mikili basali ye mabe, preuve eza te. En tout cas lelo na bamboka na biso, so poto eza mal soigné, tokoma obenga yango ya mbaso. Ele mosusu mpe poto ezalaki mal soigné, yango ele mosusu bainfection banini. Ndeko azalaki mpenza délaissé ta molai, toyei kosutuka après. Ntango tozolinga tosunga ndeko, Nzambe azwi molimo na ye. Donc voilà. Président Oxygène, bonsoir. Bonsoir. Yebisa biso nanu, ozwaki sango ya liwa ya Mundangandanga ndenge nini? Donc sango ya président Mundangandanga ya Mike, nazwaki yango na groupe WhatsApp ya NTPC. Quand je suis entré, namoni kaka die, oh, namoni lokola ndoto. Mais comme je savais qu'il fallait ando kobela, donc edérange ngai, nafandi kaka kimia na ndako. J'étais à la maison, donc efrappaki nga vraiment na ndenge moko akosakana te. C'est vraiment ça, nazwaki wana na internet, na groupe na biso ya WhatsApp ya NTPC. Souvenir nini oza nango mpona Mundangandanga? Parce que nayebi ke azali mpe kojouer na film na yo. Donc pour dire souvenir, pour moi nazondima te qu'il est mort. Pourquoi? Toévolue na ye na bagroupe te ke groupe moko. Moi, quand j'ai créé, toye na groupe na ngai ya Agora, film oyo nazosala sikoyo mpona lancer, La folie du colonel, amour interdit. Donc na invité, nasali scénario ya nazosala casting na ngai, namoni rôle wana ya colonel efrappe ngai, il faut ya Mike ajoue yango. Je lui ai appelé, nasoli na ye na téléphone, accordé ngai: petit, pour toi pas de problème. Naye nakutani na ye, tosoli, na expliqué histoire, il était parti, il a accepté le projet. Nous avons décidé de travailler sur ce projet. Donc il m'a pas taxé boye boye, loba nga moko na nde na nga. Je pensais via kotourner, qu'est-ce qu'il faut faire. Donc là je suis l'homme le plus malheureux. Pourquoi je dis le plus malheureux? Parce que film tosala na eza en chantier, esili te. Tosala déjà quelques épisodes, mais tokomi na suka te. Le vieux est tombé malade. Quand il est tombé malade, on attendait à se rétablir pour continuer la suite du film. Donc nous avons coupé le projet comme ça. Donc nakendaki kotala ye. Je sais, tu m'avais appelé. Oh, voilà, et quand on m'a informé chez Nicolas de, oh, le vieux est malade, je suis allé rendre visite. Azali na église abima kuna na Ngingi, tosololi, m'a expliqué, on a partagé le po ezalaki ya moke, je esomba ta tonga, tosili wana. Après, le groupe MTP s'est organisé pour kotala ye quand même. Quand j'ai entendu ça, natindi mpe mpa na nga contribution, tokotali so na ndenge alisanga. Donc j'ai prié mon Dieu, j'ai attendu que a se rétabli pour sa continuité ya film oyo, La folie du colonel, amour interdit. Quand on m'a dit qu'il est mort, là je suis l'homme le plus malheureux, parce que film esiki, ye azalaki moko ya acteur principal, c'était lui le colonel. Maintenant je me demande, c'est à vous aussi de m'aider, de me répondre, pour honorer mémoire ya vieux, est-ce que ezwa image wana, nalongola baimage na ye, on continue, ou bien comment? Na humble avis nanga, je pensais mpona kohonorer ye, comme on dit, l'artiste ne meurt pas. Oyo osalaki déjà ebele, na garder baépisode wana na le ezali prévu ekele mwa maka na conclure yango, nasala mwa deux épisodes, na conclure yango na kosala mpe na pièce wana na ndenge ezokende mpe. Il va trouver la mort comme ça, on va chuter na mort na ye, tu vois, deuil na ye réel. On va prendre quelques extraits de koto na suka comme si il est mort aussi. Donc on a honoré mémoire na ba musala asalaki ekende vraiment bon. Là je signale déjà Prince même après le wa via omona ba film nanga oyo kobima na ba télévision na biso. Comment encore le titre? La folie du colonel Amour interdit maman. Papa na ngai. C'est un film terrible, tu maman il est vraiment. Film wana j'ai mis des moyens ya kosakana te, na sali film moko ya qualité. Besser les cas une émission ya collègue na Nicolas Clelo. Les gens ont crié, les gens attendaient que ça. Je voulais que vie alanda. Je suis l'homme le plus malheureux. Donc Oxygène est l'homme le plus malheureux na liwa yao. Mais j'ai dit encore, il n'est pas mort. Il restera éternel par ses œuvres. Courage mon frère. Donc je n'arrive pas au nom ya groupe nyonso Agora, balama bana nyonso ya groupe Agora, Agora baza de cœur na famille biologique ya papa Mike Mundangananga, le vieux. Nga on a prometté na vieux tout non ya na te taille nini chemise ne bebaki na XL. Na sombe de chemise. Nga bi vieux mkolo yo tourner okutana donc na ba te na pesa ngo pa prince na ko pesa ngo bala tata dende nyo donc là nazo nazo vraiment comprenez comprenez il est dépassé. Merci beaucoup au Oxygène. Mais même oyoka nga te, je dis merci à vieux Mike Mundarandara na apport na ye na film na oyo La folie du colonel Amour interdit. Nzela na oyo eza polele. On peut dire bravo l'artiste. Bravo l'artiste, l'artiste ne meurt pas. On est là avec le vieux Gaou. Et vieux Gaou, bonjour, mes condoléances. Bonjour, en tout cas, merci. Et Mundangandanga akufi atiki biso, est-ce que vous travaillez pe na Mundangandanga? Il y a ebele, ebele koleka. Avant, on était loin pas, pas ya vie sans souci. Tant asalaki mouvement na ye. To travailler ni mingi, to sali ba featuring mingi, to sali pe ba jumelage entre bango na biso. Tanto biso na ba mundweri na bango. Donc tosangani na ye ya mingi, voire même avant kutu nouvelle elongi esalama. Tango biso tolongwe na Shisho Loyenge, to travailler na mingi. Bon, ye avant na Njili na quartier 5 na quartier 4, mundweri na 10. Donc tozala ensemble. Donc bana tongo tango ti pokwa. So ya bimi so bimi ti na suka na vesa cynique. Tozala ya mingi vraiment ya mingi. Donc esalaka ma pasi, pasi ya mingi vraiment. Et puis tokabwana te, hein. Ntango olongi na nzela kofutela na matete, tozalaki ensemble. Na manzonzi mpe tobeta na ye. Alongi so matete azongi, ah, ah, nazongi njili, azongi na njili. Akofuta na quartier 8. Tozala kuta, surtout wana kuta ekomi kuta ebele. Mambriko waye okufa, ba démarche ya Mambriko ko tosala ngo na Mundangandanga. Nani papa Nzoka akufaki tosala ngo kaka na Mundangandanga na Mundoli, tosali ba démarche na président Mafunza. Sikoyo awa pe papa Mundangandanga akufi, lecture nini ozosala? Apparemment ba artiste yango bokomi okende kaka boye moko moko, mwa mbasu kaka mwa boye okei. Bon, toyebi te, hein. Donc moyen toloba ya te ya Nzambe to ya ndenge basali mabe, moyen toyeba wana eza te. Sel Nzambe mwa likolo ayebi, ntango mosusu mpe famille mpe koko koyeba ke, hein, basali ndenge, mais biso moyen toyeba eza te. Yango wana pasi wana na motema. En tout cas, ezosala mwa pasi ko, pasi. Yo moko Rabi, yo moko oyebi, yo mpe na monde ya art oyebi yango ndenge ezalaka. Biso sikoyo tozomona neti ndoto, ndenge olobi ke o ntango mosusu tozokufa ebele te, eza kaka omoni biso soki so oyebani, so okufi erevese kayebani, so elandi mibale misato alerevese. Mais or ke ba coordonnées mpe baza ebele, bakokufa mpe ebele, ba docteur mpe baza ebele, bakufa, ba tailleur, ba menuisier, ba journaliste bazokufa. Mais oyo journaliste oyo akufi erevese ndenge comédie akufaki to musicien akufaki mpo yo na monde wana. Mais oyo oyo o bakwado bakufi oyo banini mpo oyeba yango eza mwa pasi. Biso moko akufaki na Mbinza, moko akufi na Kingasani, moko akufi na Yolo. Mais oyo biso lokola bakombo esi epesama, so bolandi te me mibale mona epesi mwa reves. Mais tobaka biso nyonso tozokufa, biso nyonso tobaka te bakomedi tozokufa. Mais eza pasi oyo biso nde ezorevese mpe ndenge wana eza mpe mwa pasi. Olobi nini mpona famille to bana ye? Nde osalanga mpasi mpo bana wana na mesana na bango, nga nayebi bana wana mike. Ata tokoti na kati awa na réunion tozalaki nango ya ANTPC elongo na président Masumu, ta namoni mwana mwasi esalinga mpasi mpo mwana mwasi natikaki vraiment mwana moke, natiki mwana moko ta mosusu nakoti classe te, ta baki na quartier 5 awa. Alors Esali nga mapasi. Yango wana bana mibale wana, Prince na oyo ya mwasi wana, tomesani na bango na bamundueri wana, mwa bana na biso na sere na ye, yaya na ye oyo ya kota kitambo, soki tokimosi kuna, eza mpasi na bayaya na ye mosusu, bandeko nde nyonso. En tout cas, courage kaka bana na courage eyaka. Le vin tiré, faut le boire. Tokosala so nini? Se akufi, mais nde toprotege nde bana wana loka se bakoli, basala mpe mabota na bango ezala na malamu, mpo koma mondangandanga ebosana te. Merci beaucoup. Merci. Suzy Bantou, bonsoir. Bonsoir, Rabi. Et tozobeta lisolo ya Mundangandanga oyo atiki biso. Oyebaki ye? Est ce que botravaillaki mpe ensemble? Oui, nayebaki ya Mike liboso na mosika, avant na banda mosala na nga, et après ntango mpe na bandi mosala na, disons, théâtre, ntango nayo banda théâtre, ntango nasali groupe na ngai Ereka, azalaki parmi bainvité na nga. Tozwani kutu mwasi na mobali na pièce yango ya troisième personne, donc désolé. Témoignage nini okopesa mpo na ye? Aza oya mpe avant na tournage, est ce que azalaki bien? Est ce que azalaki korespecte nde bozali koyebisa ye? Mpo bato ya kala bazala mpe na mwa balolendo na bango, hein. Balobaka so moto akufi, balobaka kaka bolamu na ye, mais oyo naoloba na sincère, Nzambe azokanga ya Mike aza kokipe kutu te ke oyo leki. Soki olobi ne ya Mike lobi na 8 heures na place songolo pakala, okomona ya Mike na 8 heures. Donc azalaki exemple, ye moko azalaki kopesa exemple. Ye mosu okóma kutu liboso na ngai, kutu kolo mosala omwa soki okomi, ah, Susi, yo olobaki 8 heures. Omwa Susi, yo olobaki 8 heures. Pas trop exigeant, azalaki vraiment exigeant te. Donc akoya, asali mosala na ye, na suka bosali ne masolo ndenge fo bosala, ake na ye. Soki aza na continuité, obengi ye mokolo kobenga ye, en tout cas na heure okopesa ye, akozala wana. Vraiment atikala kofauche mosala na nga ata mbala moko te, e naza sûr asala mpe bongo epa bandeko mosusu. Vraiment nazalaki trop fier na ya Mike, et surtout que azalaki parmi bagrand oyo baportaki pierre na bango na mosala na ngai ya liboso. Donc Qu'est-ce que tu peux dire na bana na ye atiki bana? Eza pasi, eza pasi, pasi oyo bazoyoka na minute oyo, motu moko te na kati na biso azoyoka yango. Nzambe alola akonsole mitema na bango, mpo ye nde consolateur ya bacœur brisé. Batiaka na losambo, bamituna baquestion ebele te. Nzambe nde moto apesaki, Nzambe nde moto azwi. Topesaka Nzambe lokumu. Eloko nakoyebisaka bana yango wana, papa na bango, donc ya Mike, azalaki mosali na Nzambe, donc bango mpe balandaka lokolo wana, bakozwa consolation. Merci beaucoup. Merci, Rabi. Voilà, toza sœur na biso Mindondo, bonsoir. Bonsoir, papa. Et tozobeta lisolo ya Mike Mundangandanga, artiste oyo atiki biso. Et ozali kokotoye, est ce que botravaillaki mpe longtemps? Oui, nga na Mundanga totravailla mpenza, hein, l'air tolongwe na groupe Salongo. Groupe Salongo ekufaka d'abord. Mama Bomengo na producteur moko, tosali 33 Horizon. Ndenge mpe nazalaki retenu, Mundangandanga azalaki retenu, donc vraiment nazwi temps ya kojouer na ye, nazwaki ma temps. Témoignage nini oza na yango mpona Mundangandanga? Bon, témoignage ya Mundangandanga na nango, tomesanaka koloba non, moto azalaka bien so akufi te, azalaki na côté mo négatif oyo biso banda kotelemele ne personnellement. Azalaki kaka soki ka boyokani te, nalongwelanga, nalongwe, nalongwe, bolongola nkombo na ngai. Azalaki na mwa eloko wana, mais ntango bandoli kolongwalongwa, ezokitisa yo mpe mwa nini. Ntango mpe toreprendre groupe Salongo awa, on l'a sollicité biso, ndeko, tobandi te, yaka ti, yaka te, mais atikalaki jamais koya. Donc voilà. Mais côté mpe positif oyo oza osepela nango mpa na ye? Positif na ye ezalaki pendant ke bozojoue, azalaki motu moko so azojoue na yo, efa tunomi noski so nalobi no eloko boye, oloba eloko boye, hein, mwa complicité sur le plan scénique azalaki vraiment nango oyo tokomanke lelo. So tozwi soda mosusu akojoue so lokola ye, parce que aza komaîtrise trop barole ya soda obe papa moko ya chef du village, donc papa moko reculé, ebande vraiment koréussir na bapersonnage na ye wana mpenza. Sans blague, ah, omanke biso mwa ebele. Ndangandanga abeli mbasu, après un temps Ndangandanga akufi. E lecture nini osali na liwa na ye? Bon, lecture nasali na liwa na ye, c'est il est vite parti, ou soit abandaki maladie avant biso toyebi te, parce que ntango première semaine tozoyebaki, oh, oyebi te, Mundanga azanga na mbasu na kokufa. Donc moi Mpo na nga, on dirait abandaki malade, ezalaki ewumelaki mwa mingi. Et puis tozalaka na habitude ya ko, soki obeli, faut koyebisa baninga, on sait jamais. Eh, bon, kobomba, c'est trop dire, mais moi en tout cas, neti lelo mpe nazo conclure que peut-être abandaki malade mwaka, peut-être avec beaucoup bate wana. Biso toyebaki te. Ngai naye koyeba yango une semaine yango mpe na kokufa. Donc on n'a pas eu le temps de l'aider, parce que tosalaki yango na artiste ya Caleb oyo abelaki, oyo akufaki dernièrement. On a cotisé l'argent tant qu'azalaki nanu vivant. Bambongo na biso ya pasteur, on a cotisé, bamemi ye na hôpital, akufi. Toyebisi ma Nzambe ke yo moko moto ozwi mutu na yo, parce que biso tozwaki temps ya kosoigner ye quand même, mais ye, on n'a pas eu le temps. Tokamona kwa mwa maseki et il est vite parti, quoi. Yango wana eloko wana esala biso mwa pasi. Moi personnellement, lelo nakolobaki peut-être abandaki malade avant, toyebaki te. Pour moi, je trouve pas de comédien ayebi ke Mundanda aza kobela. Même 2000 francs par personne, on allait cotiser. Et venez de la réunion, qu'est-ce que vous avez comme compte rendu de la réunion? Bon, comme toujours, hein, biso toza deuxième famille. D'abord, président Masuma utolo bango tout à l'heure, moto partenaire d'abord na famille na ye, aza nanu na famille na ye. Bayebisa biso eloko nini bakosala oyo ekoki te. Biso bacomédien tokosala, tokunda ndeko na biso comme on a toujours l'habitude de le faire. Toteka babadge na biso, bambongo ekoya, toyebi kolongola sa, toyebi famille mpe faut azwa responsabilité. Alobi akoloba na biso: bon, nga nazwi cercueil na tombo, na libulu tombo, non, mais biso tozwi boye, tozwi boye, tozwi boye. Topesa quand même valeur wana. Soki baartiste mosusu ya mike tolela ye bango na zo, pourquoi pas Mundalandanga toleli na zo? Moi, c'est mon souhait, parce que c'est là où tomesana et toza na bonne sécurité. Moto nyonso akoya n'importe quelle heure, aya na matanga n'importe quelle heure, akozonga mpe na ndako. Moi, c'est ce que je veux vraiment, ke tolela ye na ndenge tolela ye balisala ngumba, parce que totali bana na baleki na biso mosusu bakufi, baza na mose ya Mundangandanga. Donc on doit lui donner cet honneur là. Merci beaucoup. Merci mon frère, c'est gentil. Merci na bino ndenge otikaka biso, tokolandaka biso partout, bozwaka mpe transport te, mais c'est ça, vous êtes en train de faire votre travail. Bato bino bolingi bosoutenir biso babola, on n'a pas le choix, donc bocontinue kaka koyaka kolanda biso. En tout cas merci, bolembaka te po à chaque fois ozalaka, ça me fait plaisir. Pam Ndori, bonsoir. Bonsoir. Et artiste comédien Mundanga Ndanga, bozwaki ntango ya kozala na ye, ntango ya kotravaille na ye? Tobanda kozala na ye mingi ti abeli awa. Nazalaki parmi bato oyo azalaki kokabola na ngai baconfidence ya santé na ye, ya basituation mosusu oyo ayebaki kozwa ntango abelaki. Bon, naza na baimage oyo ya nagardaki, ekozala diffuse. Nasengaki ye service na pièce na ngai moko ya théâtre nasalaki, titre nango ezalaki faux calcul. Eloko ya suki oyo ngai nasalaki na ye, yango wana. Bato bakozwa mpe opportunité ya kotala yango. Donc basouvenir ya kitoko tozalaki nango ngai na ye, yango wana. Ti avant kufa awa, nayaki na ndako epai na ye. Ntango adeloge na ndako wana, esengaki alanda basoin jumelé, quoi, spirituel na moderne. Azalaki na église oyo abima na Ngirngiri na ina otala mpe kuna. Tosololaki na ye, kosola tosoli ne ondimango teke moto akufa. Toyaki na ye très bien. Ndanga akei, nayebi te soki oza na témoignage moko particulier mpona ye. Témoignage particulier ezali ke ayaki moto moko alingaki babiloko eza na ordre, oyo esalama na désordre te. Aye moto moko, esika oyo bozosangisa baidée, akopesa mpe idée moko oyo ekocontribue mpona émergence, mpona développement, mpona progrès. Alaki motu moko bongo. Boti na réunion mpona baobsèque na ye, boretenir nini? Toretenir ke biso tokotika te ke makambo esalama na ndenge moko ya échec. Toarrete bamama moko oyo ekosalaka na oyo famille akangi na oyo biso tokangi, akundama na honneur oyo ye aza komérite par rapport na mosala kitoko ye asalaki na mboka oyo. Logique mo ezala mboka na biso, soki moto akufi, badekoraka ye à titre posthume, et c'est le cas aussi. Badécoration, bon, eza babiloko ya mokili, mais oyo etikali na biloko oyo etikali, oyo ekotikala mpa bato, mosala kitoko atikali kosala oyo boza nango na baimage na bandako. Omoni, badécoration ya titre posthume, ngai hermo namona na ngango mabe. Ebongaka malamu ntango moto aza en vie, ye amona yango kua. So amoni na yango te, tokokamata bamédaille, tobanda otia ebanda na motu ti na se ya makolo, amoni na yango te. Ezaka lokola motu moko ntango azobela. mpona kosauve ame wana ezosenga 1000 dollars boye nango te, mais motu moko aye, bon, ngai napesi 10 000 dollars, amoi na ye yango te. Kutu ngai nalingaka lokola naza nano envie nyonso, bobongisela ngai, boya bopesa nalia yango. Mokolo nakufa, ata na etoko botie ngai na kokende na ngai, ntango na ovivre boye nyonso boza nango, boya nalia, mpo soki nalie na ngai yango te, ntango nakokufa ekomi nango bisengo ya bato mosusu, elengi te, bien te. Un mot pour les enfants, la famille. En tout cas, bana batikali oyo boza na bambongo, tosoutenir bana wana financièrement mpo bacontinue vie. Mais ye asa akei, tosangisa bambongo, tochange bahabitude oyo ya kala ya mabe ya bacongolais, tolongola yango. Omona mokolo tobimisa ebembe, baprêtre moko bakoya wana, mosusu bakose prononce mpo napesi 20 000 dollars, napesi 40 000 dollars. Kala wana bozalaki wapi? Tochange babizali wana, eza mabe. Nzambe alingaka biloko wana te, Nzambe aboya biloko wana. Tochange. Otala ngai, ozomona neti ngai nakoloba biloko ya buzoba. Tochange. Mokolo yango komona baosho ekotonda, bakimbuta ekotonda, mais bayebi te ke moto yango ntango bana obela, bana oluka bambongo mosusu, ntango mosusu ya mike kaka. Tochange ko mpo bolingo, tochange eloko tozwaka makasi ya kochange ezaka loposo ya nzoto. Omona motu mwa mwindo akomi pembe, mais na kati tochange ko. Merci beaucoup. Tochange. Merci beaucoup, Mderi. Bonsoir kaka, toza na bonsoir, butu te. Tozokanisa artiste Mundangandanga oyo atiki biso. Tolingaki tozwa témoignage na yo de la part ya Mundangandanga. Te, mais Mundangandanga, c'est parmi baartiste ya comédien ya bien oyo tozalaki na, parce que azalaki na groupe na ngai na Théâtre Plus. Tojoua ne bapièce oyo esala mpe succès, parce que c'était un bon acteur. Pièce moko tosalaki, Lopango koteka te, azalaki frère na ngai, mais soda azosala mwasi na ngai bakanai, mais ezwaka succès na kibindibindi. C'était formidable. Tosalani batourne na Congo Central, basonabata, bakisantu, bakulungongo, tout ça, na balwila, voilà. Donc nga, nga en tout cas naza quand même na basouvenir na ye. Et lecture nini osali na liwa ya Mundangandanga? Maintenant osala lecture nini? Lecture, c'est que bon, toza bato, toza bato. Abeli mpo bamosusu badayaka abeli te, mais ye abeli. Bon, donc c'est la vie normale. Tozo regretter liwa, mais liwa ngo ezoya ndenge na ndenge. Donc bachrétien balobaka o Nzambe apesaka, Nzambe azwaka. Bon, eza baphrase parfois tolobaka. Soki oza no na problème wana te, mais soki ezwi, eyeli yo, okolinga phrase yango te. Mais que voulez-vous, toza impuissant devant volonté ya Nzambe. Tozo regretter. C'est pourquoi lelo oyo nga en tant que président ya association ya bacomédien, malgré baoccupation ebele ebele, omoni ke toza na bacomité, mais bamosusu komona occupation boye, moyen moyen, mais nga en tant que président naza obligé kose sacrifier. Yango wana nawuti mosika kote bakitambo na ye awa na Njili mpona kosalisa réunion ya kopréparer matanga, pour que bamonaka même ke bacomédien, comme toujours, tozalaka organisé. Ezala makambo esengo, ya mawa, ezala même ntango tosalaka baséminaire ya baformation, banini, tout ça, barencontre, tozalaka quand même bato moko oyo baconsidéraka. Voilà. Retenir quand même date na lieu ya baobsèque. Bon, ebembe ezalaka problème d'abord ya famille. Yango na biso tokozwa makambo liboso te. Famille déjà babandi koloba déjà que ekoki kobima vendredi prochain, le 17, bakunda 18. Excusez-moi, micro na bino oyo ezopesanga. Non, non, comprenez. Ezala l'heure ya deuxième république, nalingi naloba boyelinga baproduit moko mpo ebebisa ngai. Donc tokolanda programme wana. Biso maintenant tozo s'organiser pour que le 17 corps ebima et puis le 18 tokunda ye. Le lundi oyo ezoya, bacomédien nyonso tozo se retrouver na hôtel Inter Matonge na Kasavubu. Donc le lundi oyo, mpo topréparer lisusu suite ya réunion oyo tosali, mpo todécide quand même makambo ebele ebele. Na week-end oyo bato bakoleka na bachaîne ya batélévision mpona kopesa programme. Merci, président. Merci bino. Nini, chaîne nini? Toza na CBS et puis toza na Vie du public. Vidi bidi bidi, ozoloba bien te, on dirait. Toza na CBS et puis toza na Vie du public. A Vie du public eza nini? Chaîne ya YouTube. Ah, ezokotisa lar. Nani promoteur, nani? Didier Masuki. Didier Masukidi. Didier Masuki. Ah, mandefu ya pembe. Mandefu ya pembe. Didier Masuki, mandefu ya pembe. Euh, n'encouragez bino. Euh, si vous avez l'occasion d'aider les artistes comédiens, tout le monde, n'importe qui, il faut le faire parce que nous avons besoin. Il y a quand même besoin de soutenir. Au moins, quelqu'un a fait interview parce que nous avons soutenir yo. Parce que mosala na yo, il faut qu'il y ait liboso. Ceux qui ont besoin d'informations, tout ça, au Tindi Bango, on va vous donner des informations. Et merci, Tokutana, petit après Batang. Lundi. Lundi, hein? Mm, lundi, non. Donc le conso maintenant, il faut avoir information. Merci beaucoup. Okay. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu, na assisté.